Capage TV. Capage TV. Tosukolaka mwana toyebi kotakenda kosakana te. Moyen. Biso kaka toni tonika masako na biso moko eh. tozonika kaka. Tozonika kaka. Tela kende tokokama azongisa salite. Salite. Eza eza te. Soki alali boye akotya mbeto muku mukusa. Susika Sokola toni Congo. tonika tosokolaka Congo. Yaka makolo ebebi toniki. Kota kenda kosakana toyebi te. Or kote banikaka yo pepe ma mawa. Capage TV. Ah bokoma bino tu ba pasteur. Se mosala Nzambe moko auti libanda asalisi campagne ah Eh. abike bolukela nga ba 5 Chanteur. 5 chanteur baya koyemba. Loko bokoma koma ba pasteur bokokende te. Bokotinda nde bato mosusu Ah, bayemba banzembo na batinda, eh, ngai. batinda. Komonake ba Congolais baza na lofundu bakokotaka lola te. Makasi. Balobaka polele. Basala Nzambe ya Congo baza na makambo mama. Ya kosala Naboyaka te. na koloba. Eh, omema ngambo. Eh, namema da namema ngambo. Namonaka yo oloba naloba ye mutu te. Nalobaka nayebaka ni mutu. Moyen. O comprendre? Naloba nayaka nde nalobaka. Moyen te. Mpo na tala ekomi lokola neti nakoboka bambwakela. Eh? Nalola bakoluka te. Nani moyen? John ozalaka koyemba. Ah. Akoma pasteur papa. Mama. Wana ba ange ba répondre. Mama. Akoma pasteur. Nkolo akoma Na pasteur. mulongo alolo bakotanga batuna. Bateyi boleka boye. Eh. Ebele bakokanga bango kaka wana. Bo trichat. Nde bakanga Yo biso na okendaki leta boye awa. te. eh. Yo ozalaki na mandat oyo te. Yo topesaki Capage TV. Mbongo soki azokoma Amen. va yo. Mbongo akolobela koleka yo akosala propagande. Bao bazalaka na poto miso bakoki napesa bango lokumu ya ndenge nini. C'est ça. Ah, ya na biso tika. Ah, te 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 te. Ndenge otindaka ba 100, 50, 10. 20. Bapesa yo mosala kutu ba Postula. imaginaka. Na bato bakenda fa bakoma koka sango na yo keno mpo nini 100 francs. Eh, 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 eh. Likambo soki okende bamoni yo boye Eh. balembi. Oye te otindi mbongo lokumu ezongisi likolo kwa mafuta loso. Osololi ko. Ozobeta yo masolo. Bakoteli na yo te ayaki matanga te mapesaki. Okobebana na mobali oketa famille na bango memaka mbongo. Esili. Bakobongisela yo libala Saulu. Moza mwasi mabe. BMK. BMK. Abi bolobi nini? Ok. Eh. Niveau bato baleli na décembre. Biloko ya ba mama ekangamaki na ba agence ya ya ba eh, na oloba te hein. Mais bino mo boyebi combien bolelisaki bato oyo balinga balatisa bato na bonne année batekaki te ba fete eleki. Agence na biso ya sur Kinshasa, Chine. Kinshasa, Chine, Chine, Kinshasa. Ya sur, ya sur, ya sur, ya qualité na immeuble Interfina na ville. Eh, na, na, eh oui, na boulevard du 30 juin na immeuble Interfina. Boyoka yango te. Adar yango na otala yango. Biso to akoto. So leki ka rue Canon okomi avant Rawbank. Toza wana. So okoti na kati wana premier étage, deuxième, otuni kaka. Agence oyo toyoki ke biloko oyo ba cargo oyo ba conteneur ezoya na sur pe na pete eza kaka ya biso yango. Mama Kapash akosaka te. Otie lelo osali commande na yo directement bakoyela yo même liboso ya lopango. Tobandi déjà. Yo ozozela nini? O assistance visa toza nango pe. Makambo ezali kilikili na kaka na kati wana. O nakomi Chine nayebi te na osomba biloko ndenge nini. Kaka na BMK bakopesa yo logement, bakopesa yo éclaireur oyo biso tobengaka akolakisa yo nyonso. Bakozwa biloko na yo ndeti nga nakomi commerçante nabakisi lisusu likolo ya mosusu maputa na nga kaka na agence oyo eyaki pe nazwaki. O nalobaki te ba numero yango wana totie boya mbangu totalaki mama Kapash toza pe na droit ya pourcentage 1 kilo moins cher. Eya moko nkokoso ya billet nalala pongi te. Mais na BMK kaka basilisi nga penza o nalotaka na na billet te na na visa. Po ba pe na assistance visa oyo ya Chine, oyo ya boye ya boye ya boye, oyo ya Turquie. Biloko pe na Turquie tozozwa toya na mpo na Kinshasa. Ya Kinshasa pe eke Turquie. Makambo eza ebele toboyi kaka kobimisa nyonso. Oyo nalingi napesaka mbongo na nga ndambu na mpo na billet na nga na oke Paris. Awa kaka. Mpo na cash na ndimi na kota. Pourquoi? Ah. Un, eza ya bana mbo ya mboka. Osololi. De deux, cash agent na souci Congo ema emata. Botika kopesa misala mingi na baexpatrie, bazoyiba biso mpo bakende na mbongo liba libanda. Mais mwana mboka kozela ayo ekozalaka a awa. Soki bopesi, yokanga très bien. Tala misala okasha abimisi baentreprise ebele ya koyedeka Kongo emata Makasi. Mama na nga, makambo mosusu fo totalaka, toza na susi mboka ebonga. Banani bakobongisa mboka soki bato lokola bakashi te? Bosololi. Tala marche ezosalema tano nte toza na nsima ebele, baresponsable baza Makasi. Totie kaka nde me toza ebe ebele kasha ye na solution kaka mpo na pays nyonso. Tomoni ya bana mboka, bopesa bana mboka misala mpo Kongo ezwa kilo ebele. So totamona banzela oyo nasalaka te, nasalaka te, kashe yango oyo eye. Cash business. Ah, ngai nalobi mama Cynthia Kapasi mpo na cash business eboyi busoto, eboyi saleté. Yango wana bana kini nyonso, olingi ozala na propriété, olingi kitieko ozala na ndako no te, pesa azala te, puku museleke te, poussière izala na ndako no te, benga cash business, okuma propriété. Oh, en tout cas cash business, bofanda na bino. Soki nalobi bofanda na bino na domaine ya propriété, eza nde cash business. Soki oza na poso o bureau ya poussière, banettoyer poussière, bureau ya bitsekwa, balungola bitsekwa, o bureau ekota bapese, balungola pese, o basplit charité, basala traitier, o neti basi boye, basukolela mwasi, yaka na cash business. Kapash TV, en tout cas, biso lelo na pasta toza na biso dans la nature, tosala émission na biso awa. En tout cas, bino moko boyebi, merci na bango nyonso bazolanda biso. Boza partout dans le monde, Nzambe apambola bino. Biso mpe tozali, tozocontinue kaka na rythme na biso ya mateya. Tozala na eloko mosusu ya kopesa te. Biso mateya kaka eloba eleka maloba na ebele. Tozozwaka mpe basagesse kilikili. Nzambe apambola biso nyonso. Pasta, ça va, hein? Très bien kuna. Kuna basimbaka te. Comprendre yango bien. Et surtout nde oyesaka ngai ya kati ya kati kotiaka libanda te, ya libanda kotiaka na kati te. Nakoma mpe bongo. Navivaka na nzoto na kati lokola bambanda. Kapaji, soki oza na bana basi na ndako, ozwi chauffeur apusaka bango, kotikelaka chauffeur accès te. Eleka akobebisela yo bana sa oyeba. Tika boye. Ebele ya bachauffeur oyo bozwi, oyo baza na mwa mbongo, boyokanga, sur 100, sur 100 ndako ya bapatron baza bachauffeur, bamemaka bana na baclasse. 80 babebisa. 80 bana babombela baparent sango, me babe papa bachauffeur. Bachauffeur ebele ya bapatron babebisa bana bapatron. Patron mpe atiaka kateke eza chauffeur, mwana mpe abomba. Chauffeur akenda kotikela bajenda. Naza baclaire so na longwe wana. Basi ya bapatron ebele babeba mpa bachauffeur. Bango kaka. Babimaka na bachauffeur sa patron ayeba. Surtout bapatron bagangelaka basi mingi, bapatron balingaka koridiculiser basi na miso ya bato, bapatron batiolaka tiolaka basi lere nyonso. Soki ozotiola mwasi devant batravailleur na yo kaka na moko wana nde mokoma mobali ya mwasi na yo na Ezalaka sambwe bongo, awa nakobima na moto ya a ya awa. Ndikango eza nde bongo. Oyebi te, mama. Pasta, tika boye. Naza clair na maloba na ngai te, nazo marche te. Tokosukisa nyonso awa. Nyonso kosuka awa. Awa. Lokola nasambweli awa, nakobima mpe kaka na moko awa. Awa. Wakokisa motema pa pasi. Yo Oyeba koyoka. oyeba te, nakobima libanda te mpo koyeba te, nakobima kaka na oyo ya awa mpo amonake mbanda komi oyo. Yo ntango ozofinga kuna, azokama tongo obima na mada na madame. Patron mayele akengela mwasi na place ya ye moko wa bolingo na nga to na bana na yo. So bato ya libanda bayebi valeur na yo, soki ebebi yanga mpe ebe Ebebi. Ebebi, jamais akokangi na place na bino mibale. Même kutu na bafamille ya mwasi baya koganga te. Na longola deya pa na bino komi ya nga seke ekomi ya nga na nga na yo. Yo So nalobe mabe na miso bandeko noki epropre te. Bato ebele baa na sagesse oyo te. Ata mokie te. So oza komona na oloba oyo bapesaka ye, bapesaka ye tort na a huis clos, sa bato bayeba. Atosaka likambo wana makasi mpe azongelaka deux fois te, mpe ahonoraka moto apesi ye reproche. Agangeli ngai na place ya biso mibale sa moto ayeba seke alingi nga. Soki alingi nga te, alingi apwata nga na miso ya bato. Eloko na fota mwana motu, même nkolo moki na Bible alimbisaka, akende kozongela te. Bato baozela bajuge na miso ya bato te. Soki ojuge na miso ya basali, nasambwisi ye oso nasambwisi bino, boyebi ata nalimbisi. Ntango oke bino bokotala ye mabe osalaki ya yango oyo aboya. Yo bakama eh, aza ndenge nini ande te po bino pe bana mabe na bino bobo. Mhm. Kapashi makambo tika na mutu libela. Eh nga na loba. Mm, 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 Eya na makambo so reprocher na miso ya bato makambo ebe ebonga ebebi libela. Même kokangela mwana mwana aza ya yo kogangaka na miso ba camarade to kse soni so akomi na age kopusana. Ah. Mabe. Pekisa ye ba camarade na miso ya bato mpo bakamisa baki papa bino mama bino papa bino alingaka te tombwa na yo so omoni ye te basi alobaki deja me makambo ya boye banda o mwana omoyibi boye na boye na miso balinga koloba te kopwata te pwata entre bino mibale yaka pourkoi oza moyibi tala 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 nasepeli te suka huis clos ekoteya ye mingi koleka okenge na miso ya bato si si biloko tya na mutu amen Eya na makambo soki osala ya malamu ya yo bimelo mabe ekomi so ennemi libela me na boboto na yo. Tika boye pastor. Pe na suki ekomelo mama na ngambo. Tika boye. Ama. Osungi mutu ti akomi na rond pe akomi elongama akomipesa faux témoignage. Mais place akomi yo mutu okomisi ye. Eh, wana kuna na bango sanduku. Ah, siko faut tuna pona nini? Pona nini? Landaka susu ya likambo. Ah. Place moko olobaki ebeti ye libaku mozali na raison. Biloko wana nazozongela. Po mm. bakoteyo meme tina eglise te. Eza te. Biloko toloba. Eza te osololi pena pasta. Kolo mokili abwaka sata biso mabe nde na miso na biso. Te likambo yango toyeba titi le. Lelo. Tomonaka sata babwa babwaka otosanga te ke kende. na bazusu balanda sata likambo yango kolo aloba te ti asala bible ti suka ti suka kaka tobanga tokeba na sa na sata mema basata pwata te eh, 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 yoka kuro oyo mabe ya sata pwata wa wapi lokola nasalaki ye nga moko nayebi abima ennemi napesi bino danger ke bokeba na ye makopwataka ye te mpe moto akelaki ye akatela nde etu etumbu yoka kuro Eh, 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 yango meme na mokili bakenda na moto makelele na bokila te eh. Sinon te banyama bakokima. Okokende moto ya makelele mais ere bakila boye se vanda nye. Bakendaka nde na moto aza na kosi kosi na makambo ya danger te soki bongi eza na eyokana te. Kosolaka na lero makambo ekomi pembe. Koso okangi kosi kosi obomi moto. Na kosola ye RVC na bokangi akufa bozwa su ngambo. Tika boye pasta. Nga nakenda kopi na butu pembe na basoda tobatama kosi kosi oyelanga. Me na ngai nakufa. Kokosola. Yo ebima nga neti nakufa na solo. Mama ti bapusa mama oza tiki neti bakangaki yo pema na sa eba. Oyo mama tika. Eh bakosola te. Na bet na bet masolo oyo tala. Ah yango loba pe faut omema mutu ya meme esprit na yo na na nini na gender. Gender eza nango gender. Ya na ba gender oyo. Eh. Faut omema ba yuma. Ah. Po basala likambo wana bazwa mayele. Ok. Ya na kosenga mosu otali ti moto asenga nga mingi na memeno na cope moko na tala soki akokoka. Ok. Po abanga kosenga na cope okopese. Besei pe ezala ba tester. Ezali ko basengaka basengaka ah. Aya nanu. Aya na komona. Soki asali amerite kozanga nde ezalaki ye. Mais soki aleli seke kosengaka pe te mpo na pe soki okoki te tika kosenga biloko fo oyeba tobima lelo mabe na nzela ke bakabaka te ntango topesaki pesaki lokola tobi elelo eza te tobi mabe libe libela oyo apesaka te mabe na ebima wa wapi lokola tomeka kopesa nde tolati su dia diabo omoni kanga porte libe libela ezalaka bongo eh? napesaka mpenza su te moko na tanti moko tina garçon moko na togangele na kote ya galaxie wana te pasta tozolia te ya ba 15 ans pasa mibale bayaki ba napesi 2000 francs mm. babaluki bakebenga moninga napusa liboso kote ya station ya Schengen mosusu aye o oh, ngabi naa nango te o oh, ngabi yaya yo na age na boye koteka mai te eloko te so tantine moko bazali na voiture amoni na akiti vite pasta yo oza moto oyebana balobaka bongo te ngabi mama mpo basengaka yo te et puis avant oloba efaka obimisa 1000 francs opesi nanu ye sima oreproche ngai nanga batin yo opesi te ngai mama bino bakongole boyebi kaka koloba boyebi kaka kokritike boyebi nde likambo ezalaka te ngabi tuna bato bayebana ngambo bamonaka na nzela bato mingi baza na susi kotya bakamion fume te bakoma kotya fume likolo basengi balingaka misala te mama boyebi koluka te bokontaka na maboko ya bato makasi ekomi makasi na congo nga nazokamwa mpe mm. bazo eh, olinga kokaba te di yo oza na yaya nyonso bapesi yo bokozwela wapi nzambe na nga bato bakokanga bango te bakende guerre ya este bino nde bokoke guerre ya este na boulevard ou bien na bafamille bato bakokufa nde bango mpo boza ba inutile ba grand garçon mpe bamvula ebetaka kaki ekozwela biso bino te. Mutu pende aza na age ya kobima ya koluka mazomikaba na bato eh, eh, pesa nga okabaka te otiki biso boye ah, oza faux bato yango mpo bafai na frere ya lotoka zododo soki opesi bafandeka lotookosanga eh, vie mobimba vie mobimba papa yoko nde bato mosusu ando otangela nga banani kutu balekaka bakabelaka biso nga na bango mama kinganza aleki yo kongo ebebi otali moto azosenga yo natalaka bato ya boye mposo filme bango oyo ndolakisa sikoyo na bato bamonaka soki mobali soki mwasi baotala mama okolela mama okolela te okende eglise wana eza likambo kolela te fo kende eglise ah! eh. botalela ngai cheri na baki ngandi na faustin po bakomi na age me kosenga oyo eza su yango te wi ya makambo fo batyanga na prière meme mama na fa changer prière moyen ah mwana bongo mpena parent kosusi otali mwana mobali ozo batemaka na ba carrefour ya ba ya ba bona buva place azoyebisa bona buva hmm. suka omai na kitambo bazali na rompa kitambo wana baza ebele oh, po kende okita omata moferi eh. batondi wana bana mibali kosenga na kosenga kosenga ya kolanda pene ya kotelisa kosa na nyongo na bango nataka ngai me ba jeune garçon baninga baosala na na ye nss wana mosusu nakamaki eh, wana mpe eh, plein oyebi na banani na misu bamotard ah! azobula na moto me pasi akabela nga mpe azolanda nga bindeko na place olandaka nga telema bakiliya bazomema na boza ya koloka oyebi nataka ebele bayebi nanu bango te te bamiyebi te ah, na Congo bato ebele bamiyebi te ebele ebele ata mana kisasa okwa na misa molili ayebi te kaza na Congo mama nazopesa conseil bazali po vrai bato eza moto auti mboka eh? ayebi meme pas trois commune na kisasa mais abandi ki challenge mpo kamwe akomi na makambo oyo meme moto ayebi eh. lingala ti na sana kisasa azwi te makasi baza ebele na kongo ebele bazali yo kinois mpe tino bango monoko makasi eh. bayebaka nyonso bakritikaka bamusicien na mpasi bamusicien bamona bazala te eh, so bamusicien aleki kofinga so bapesi bango koyemba or yaya bokomisi bato mpena ndenge bakomisi na bato ya théâtre banyokamaka na bapiese na bango kosalakasalaka kosengasenga bajournaliste bakapa nalobi finalement na nga kutu nazalaka na nga vedette te nazoteya bino kutu mayelebobonga bozongisa nga ata 100 franc eloko te na bakonzi na bino na bino meme comportement bokabaka te me boyokaka kaka nazala polele kapasi nga bakabaka te bayokaka eh. kaka mama na ngai ye mm. or bino kutu babola nde bokosalela mateya yango boloba merci na place kobangisaka biso ke satan frère na biso or vie ezaka biso moko tobima tobunda rien ata oyoki mateya nalandaka yo lukela nga lukela nga mais ntina mateya yango nini moyen wapi ah basenga ba pasteur te kaka yo babanga ba pasteur nakamwaka ba pasteur eh, po basenga bango te ebele ba pasteur balekaka na fa bosengaka bango bango te ba pasteur bayeba na ba camion ya balekaka soki bajipe ya minene bajipe ya ba cortège bakendaka bazongi na bamission bazalaki ya nzambe bakoma na bango bapaster eh, bamoni ke na libumu koteka ezowumela fo esala mikolo ebele mpe abimisa libumu asali eglise mpo chaque dimanche bazwa bazwaka bazalaka na feuille de route koteya te me baluka bango moko anga so nalobi me namemaka ngambo ah, te ah. bakoka te mama e nga nakamwaka mm. nalobaka mabe na nga nde polele mm, somo soki nzambe atindaki yo teya teya soki atindaki yo yemba yemba eh? sikoyo ntango campagne okosala évangélisation ntango okoma na yala koyemba yoka moto koyemba to te kaye akokoma bino tu bapaster soki mosala nzambe moko auti libanda asalisi campagne a ah, abike bolukela nga ba 5 chanteur baya koyemba loko bokoma koma bapaster bokokende te bokotinda nde bato mosusu bayemba banzembo na ngai mpo monake bakongole baza na lofundu bakokotaka lola te balobaka polele basala nzambe ya kongo baza na makambo mama ya kosala te koloba eh, omema ngambo eh, daa namema ngambo omonaka yo oloba naloba ye mutu te nalobaka nayebaka ni mutu moyen ocomprendre nalobaka nayaka nde nalobaka moyen te mpo na tala ekomi lokola neti nakoboka bambwakela eh? nalola bakoluka te nani moyen john ozalaka koyemba ah. akoma pasteur papa mama wana ba ange bao répondre akoma pasteur nkolo akoma pasteur na mulongo alolo bakotango batuna bateyi boleka boye eh. ebele bakokanga bango kaka wana botrichat nde bakanga eh, biso na leta awa eh. yo ozalaki na manda oyo te yo topesaki yo koyemba tomona yango kuta te na bapasseport awa ben oui oza boye tokomi boye ndenge yo oza awa bakoma nini bakoma nini na bapasseport bapasseport alola. Eh, ata awa bakoma nini? Po bana deux rôles. Eh, deux rôles. Ah, pasteur, chanteur. Pasteur yango na consacré yo. C'est ça. Pasteur ya malonga oyo Nzambe moko abenga. Kapash, pasteur oyo Nzambe abenga ayebana to te amemaka charge ya likabo na ye. Okay. Bokomona église na ye lokola bato baza te. Eh. Likabo na ye wana kaka église ya bato 4 nde azobongisa mitema ti lelo. Makasi. Bato mingi bakomprenaka te. Eh, makasi a plein d'église. Okosala campagne bato batondi plein. Baye nde kotala me baye babongola mitema. Makasi oyebi pena. Baye kobina, baye kosala ke to comparer ye na oyo toyokaka. Mais kobongisa mitema eza parole etushaka. Oyo bapasteur tomona na bawenze. Aye na mbunda moko atie azoteya ne kaka na bible akota na bamesa ka bayoki na bateke ntango bakokende lobilobi bachange. Okomona lokola osala eloko te me nzoka nde role na ye yango wana. Kende otala ye na miso okomona ye pa pamba. Naza na mwasi na bana bazokola bana bake classe. Okotuna ye osalaka wapi kaka na koteya te me minerval ofutaka na classe nde ndenge nini? Nzambe ayebi ndenge abombaka baoyo. Makasi. So baoyo bakoti na basasi batali na kote ezofu ezofuta. Et puis tala bango banzoto na bango bayaka nango yango te lelo. Nga alobaka na nga polele. Ah mama. Ah nga naloba. Bachangea. Eboko lofundu. Nalobi ya. Bona ba panneau. Kolo mokili. Yesu ntango ayaka na ndenge akolaka ti bayebaki akomosala miracle achangeaki nzoto. Eloko te. Ese kwa miracle ekelaki na lokumu akomaki libumu monene to na monene. Ah tolobaka polele ko. David ye wana nzoto azalaka na depuis zamba ntango akolaki ka yango akomaki nango mpe pa patron. Mpe na ndimi te David azali moto ya nzoto minei. Te ye kaka boye. Okomprendre yango bien. Toke mosusu kapashi nani? Oyo Joseph. Ye mpe kaka boye. Kaka nde bakangelaki na kokola tande ata azwaki bokonzi azalaki ndenge aza. Ayebi ke mission na ngai yango nakamaki te. Lelo oyo tala bango. Mingi babanda na ministère lokola ngai na ba pantalon oyo. Lelo bakomi mama. Po mona ke boyaki na compte wana te. Bo forcer ko forcer. Mbongo. Pe mbongo eponaka. Ebele babongi na programme na bango te. Ba forcer ba giga. Mabe na nga nde poata te ba forcer ba giga. Mabe na nga poata la. Ba forcer ba giga makasi. Na ba musicien mokili modèle moko. Eh ba ndenge moko. Tala bango tango babandaka ba nzoto misu misusu lelo. Tala tango bakomi mama ekokamwa. To surtout ki okamwe. Ngango nga yamoni ata ba oloba na taka nde na yebelaka bango. Na lelo. Ba pompe ko pompe. Ozomona ke saka yinde okozo okozonga. Kote oke ozokamwe esutukisi yo. Ozalaki na programme te. Eh yango bazongaka so eyindi. Oh mama. Nalobaka na nga polele. Pe ya son âme. Napesaka exemple me na ndenge mabe te. Nani? Papa Luambo. Azalaka nzoto mi mike. Ntango asalaki ba musique nayaki munene munene. Avant kufa azongaki nzoto mike. Akufaki na taille Nzambe apesaki depuis ayaki ebandeli. Si si. Zonga na bango mingi kende. Oyo ya minene tobungaka te. Nazalaka na nga clair Adolphe azalaka na nzoto lebanda kala nzoto mie minene. Président de la République depuis kazalaki nzoto oyo aza nango taille minene tokamwaka te. Jean Pierre Bemba nzoto na ye wana aza nango ti lelo. Papa Kengo azalaka nzoto di dimi na ndenge azokende mokolo kaka nzoto mwa moko. Moïse Katumbi même nzoto akamwe bomengo te. Ezalaki nde banda kala de président Obama 10 ans na mandat lokumu nyonso kwa ange. Na ndenge abimi ake nzoto ma ba veste akotaki na wana bokonzi na ndenge abimi ka veste mo moko achangeki veste wapi ota échange ba changer coupe na pantalon. Nga aloba nde polele mabe na nga poata. Na ba Macron même taille. Macron obakisi. Macron même taille. Akoti akame bokonzi te. Kaka yango. Ndenge aza Poutine même taille. Trump même taille. Trump azalaka na nzoto mwa minene. Na ndenge azokende wakati le lelo. Président chinois même taille. Mama tolobaka ndenge eza. Ocomprendre makambo tolobo. Ya omoni makambo mosusu talaka kaka. Michael Jackson. Surtout ye. Ebela lokumu na bomengo. Même taille. Ti akei taille moko. Pantalon na ye ya 85. Alata na ya 2017 avant kufa kolata pe. Oui, alata. Okoka kaka nzoto na ngai ya yango oyo. Parce que bino bazwa bino na ba nona batongisa 2026 okoyeba ke ozali na programme te. Nde place nazalaka. Kaka naobima mabe. Osololi. Naobima mabe yo kanga. Moto ayaka monene mwasi. Mwasi soki aboti achangeaka abala mobola to moto mbongo. Mwasi soki aboti mbala moko mbala mibale nzoto efungwamaka. Wana toyebi. Mais mobali rare. Tolobaka ko bosituki ebele. Na matendo esko place bayininga. Eh bayina ko pena koto ya kipwata biso na pwata na bapolele yango mata tokutani na yo. Oloba te yebaka ta na tali kaka. Asutukeli. Eh ke ba forcer giga. Ba forcer na kwado. Eza ya yo te. Eh ozaki pine ya voiture oke koma ya jeep. Baforce oyo na kwado. Okomi ya diru. Okompa makambo naloba Yango mpenza. Kapani azalaka na nga clair. Osololi papa. Ah, kimia ezalaka monene mais ezalaka na degré nango. Koma makambo Très ekwelaka bino débordé. baafricain mindele te. Moyen te. Biso na mindele wana nzoto nini? Mundele akangaka likambo neti suka kaka bongo. Bo comprendre makambo naloba. Yango mpenza. Makambo mosusu nakoloba na ngai ebele awa. Omoni hein, natalaka kaka nasekaka. Botya baninga à l'aise. Vraiment. Bozala na kimia. Amen. Botika kowela ya kodunda. Surtout ya kodunda papa. Kodunda na bino nde ebebisa bino makambo. Kodunda. Mama, ebele toza na mboko mama na nga soki oyebi. Kapash mingi toza Ba mpona kolia mitema kaka mabe, oyo. babomi Kolia kaka bato. oyo ekomeli biso ngambo. Babomeli yango Bibembe bato. ekufi na hôpital na ba Elali. 5 dollars. Si si. Kapash okende na hôpital omoni moto azokufa ekoya 10 dollars oyoki mawa. Mais kende libanda mbongo ezokabama na makambo ezobebisa su mboka. Ya makasi. Ya makasi. Bayaka na TV babi tobongisa mboka. Couleur mosusu. Na kobata makala bango bake kobebisa mbongo na makambo mboka eku ekufa. Parce que biso tolataka ngambo kopesa raison na makambo tozolia lipa te. Ata eloko te. Ni un cas. Ata Mais eloko tozobongisa te. kaka mboka ezonga na nze na nzela. Tosukolaka mwana oyo toyebi kotakenda kosakana te. Moyen. Biso kaka toni tonika masako na Tonika biso moko Congo, na- eh. tozonika kaka. Tozonika kaka Tela Congo. kende tokokama azongisa Salite, salite. outi Totika eza wapi? eza te. Aza kaka mwana. Soki alali boye akotya mbeto muku Mukusa. mukusa. Susika Sokola toni Congo. tonika tosokolaka Congo. Yaka makolo ebebi toniki. Kotakenda kosakana toyebi te. Or kote banikaka yo mpe ma mawa. Anikaka biso mingi tokanisa ata le Lelo waya. Yango tomona. Yoko makambo tosola. Osololi. Tonyokamaka na makambo oyo toyebi mutu na makolo te. Makasi. Susika mboka eza mala Malamu. malamu. Eh biso baoyoyo. Hein? Mama. Epumbwaka. Tozomona epumbwaka. Te epumbwaka. Mama na epumbwaka. Wana pena okosi te. Epumbwaka. Tozomema ngambo na Ya makambo. makasi. Babebisi bango. Babongisi Babebisi. biso. Moyen. Tozwa na mentalité nyonso kaka mpoka tozongisa bato na Moyen nzela. te. Tolata ngambo moko tozolia Ya nieka. ofesha. Okozotiela yango mpe makambo ya mbongo me totala Moyen te. kaka. Ah, tosala nini eza mbongo me roli kaka tozwa. Vraiment. Ah, yango susi ya kibomama esila. Makasi. Kala Esila. toyebaka soki moto akufi na nzela fo Moyen. bafinike liputa. Mama, Moyen. bibembe ekoma kokoma mitaka lokola pono. Ozoloba nazoba no polele oyebi. Pasta tika boye. Kala toyebaki ebembe nyonso moi na nzela fo bafinike yango Fo ba- liputa. bo- bo- Mama moko ata bo- koleka ye bo- bofinike andimi liputa na ebeba me afinike ebe Ebembe, ebembe. eh. Wana fa baja baya. Lelo ebembe kovanda ntongo ti butuka mutakala. Ata akufaki ya kotelema. Nana kokitisa ye yango. Mobali. Bakufa mpe otelema. Oh. Ya na bashoki te. Mboka eza na makambo oseka nini nazoyebi biso ndenge eza. Mama. Tala kuna. Azalaki ndenge akoloba. Congo. Mama nazoyebi biso makambo oso oyoki nga. Makasi. Eza Pasta ba dégâts. mingi, eh? Nazoyebisa yo. Nga namona ebembe basukola yango besubi. Ah. Ebembe esubi. Fo tuna masubi euti wapi? Euti wapi? Ah, seloko tozalaki na suka ya pompe. Kopompe nini? Soki osubi kiarrrr, soki esili, Ah, ok. topompaka mwa 1, Ah, 2. eh, eh, apompe Soki te. apompaka, seke aza Azali. motu. Akufi te, asali biso jeu. Mais apompaki te. Ok. Ebimi kaka wana kia ekati nye. Choc. Seke oyo etikaki na kati. Na kati Eh. eh, choc. Nde bibembe mosusu ezalaka bakati mutu mutu brise. Azoba, Brise, ye na ngai nakufa. eh. Mais mutu esi elongwe. Oyo etikalaki na mutu. Ah. Eh, ya mbembe mosusu bakati me makolo ezobouge. Nde nyoka mosusu aza soki okati nyoka mutu Azo kosimbe na bouger. monoko te. Soki otie monoko, eh, asui yo. Asui yo. Vene mpe ekoti. Ah, ok. Loi. Loi nature. Mama, makambo eza ebele Ebele. oyo toyebi na oyo toyebi te. Wana tia na mutu. Mais namona mpasi oyebi mingi eh. Mosusu omona yango na ndoto. Nalobi koyeba mingi eza kaka mona mingi mpe. Eh, omoni mpe mingi na, na age ya mokie. Okomprendre yango. Po batata mosusu ya mokolo na yo baoloba bayebaka te ozwaka mpe ya nde wapi. Bon, eza makambo kaka mokili. Eh. Mokili soki olingi oyeba koyeba. Ah. Nyonso koluka komona yango. Tika boye pasteur. Eya na eloko moko te ekobatama soki oluki yango. Ondika. Eloko moko te ebatamela moto So aluki yango, Soki eh, oluki okozwa. okomona. Qui que vous soyez, kangaka motema ekofuta okomona suka. Amen. Wana moto. Eloko moko te eboya moto. Eh, opesika courage koza te. Eh, loba nde okoka te. Soki obengama okoka te, ata oforce okokaka te. Oyo abengama akoka alembaka te. Soki amoni te atikaka te. Bato Nga bakaki, atikaka ekomi te. ya- na- Nake kaka Déjà, tina ozwa. tina suka. Pa. Azwi. Ndenge eza. Vrai chauffeur oyo amesa na mutuka bino bomona mpai na yango ye alobaki tokokoma bokama mpe ti camion ekomi tokomi ebele ba chauffeur bakomisa ba camion soki otali camion ekokoma te ah ekomi mpe kufela na necropole nakoma mpe ati koto yango bien eloko tu mama kaka nde tosolaki eza na charge moko te ekotikala kokweya yo soki opesi positif nango amen okozala na mbongo ya malonga te mobombi 13 personnes makasi mpe mpasi ezomonanaka te amen ya na bafamille mosusu bana bapoto baolesa kisasa mutu moko kaka te personne oui oh, yango te osololi aza na ye nango te mais kaka ya moke osololi azopesa epuis ebalani na diyo amen mpo ozomona to eh, tala mama na ye sante eza mm. omana mama mokili eza boye baza mpe na yango mais soki otali famille ekwe ekweya foin foin bozotuna eh, oza na famille te eh. famille eza place desordre eza mbongo kaka na elongi esango te ah. place desordre eza mbongo kaka nde soki otya haine ok eh, place ordre eza ata mbongo eza moke epesaka esengo na kimia amen bokozala na bajogo so balingi kokata na mpasi te ekipe esili bokozala na bafuter so baza na kibomoko 3 po ekoya to na susi toganye amen bakokenda bai na ekenge pesa opesa opesa pa oui bataka moto atyebi te toganye nde tozwa mbo mbongo loi ya vie amen na famille boye bandeko fo bacomprenaka o bien amen oyo azoluka babombaka eloko ya centre ye nde base ya makambo bamelaki ye mbonto na makambo meme ye ayebi te yango oyebisanga atindaka mbongo elobelako eh, mbongo elobaka koleka yo po présence ah. soki mbongo akomi avant okozwa lokumu kutu ata na mosika na okomi te ozwa bakotanda maputo ndire mokonzi ya mboka ye nazobetelo eza na famille no to famille ya mwasi tika bapasta oyo atindaka deya mbongo eh. babongiselaki makambo na ebandeli akoya te kitile mpe bafandi te na moto me bato ebele batelemi bokofanda te kiti ya mokonzi eh. aye mpe te etikala wana eh, namona yango ko makambo wana ezwaka lo namona yango nasumukaka te bongo ya ye te kiti makambo ebele kokendaka na présence te Total solution eye na ba solution na yango ebakisi lisusu ba service. Botuna nga nini nga mama Kapash nalobaka pamba te po total solution na Brazzaville, na Angola partout bokobenga solution ekoya et surtout na 24 communes na biso oyo ya RDC total solution ya Kinshasa total solution na biso RDC mpo ba se déplaçaka mpe eye na ba caméra de surveillance olingi surveillance na ndako olingi na boutique olingi wapi olingi wapi total solution eye na yango ya monene boyebi kutu wana erataka te eh? bapano soleil niveau bakoimplantele yo bapano olingi ya kapasite ya monene ti kino makoki na yo ekokokisama epuis baza na baobligation moko te na baprix très abordable Oui, en fait, je connais Total Solutions par euh, l'intermédiaire euh, euh, de mon frère parce que mon objectif était d'obtenir un objectif qui puisse m'assurer une continuité dans la fourniture de l'énergie. Et donc, j'ai contacté également Total Solution et sur base d'une proposition technique qui m'a paru plus détaillée et plus professionnelle, euh, j'ai fini par choisir Total Solution. Finalement, j'ai acheté les équipements et Total Solution est venu installer, configurer tous les équipements, panneaux solaires, euh, la pile lithium, les convertisseurs. Et depuis lors, je crois depuis trois mois, euh, on est content d'avoir un service euh, continu en matière d'électricité. tindaka mbongo ekenda vai okoma tika boye pasta ozo biso makambo ya mike amen mbongo soki azokoma va yo mbongo akolobela koleka yo akosala propagande ah. bao bazalaka na poto miso bakomi apesa bango lokuma ndenge c'est ça ah, ya na biso tika ah, te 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 ndenge otindaka ba 100 50 tan bapesa yo mosala kutu baimagina na bato bakenda afai bakoma koka sango na yo keno mpo nini 100 franc eh, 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 likambo mosusu okokende bamoni yo boye balembi oye te otindi mbongo lokumu ezongisi likolo kwa mafuta losi osololi ko azobeta yo masi bakoteli na yo te ayaki matanga te mapesaki okobebana na mobali oketa famille na bango memaka mbongo bakobongisela yo libala saulu oza mwasi mabe ondi nazoyebisa oyo basagesse eh? Yango faut koluka ye, pasteur. Comportement ne mabe, mwasi, mwasi mabe, mwasi mabe te. Afingaka nga papa, tika ozalaki te. Tomona basi oyamba oyo te. Eh. Zongela ye, papa. Aza mutu. Convaincre. Mbongo. Ntango oyaki ma ma mama, okangi miso. Oyo alingi akende Gomba, azoluka ticket 5000. Oyo kuna mama bango afanda banda ntongo keloka kolia te. Sololi. 3 bière okende besimba 10 $. Wapi? Leki na oyo mwasi to ya na ya sika boye, zwa oyo olaki ya koleka lobi. Ntango bafandi babi te. Ye. Yo kutu oza, ntango ofandi kaka na so, bango bakekwa na nsima. Eh! Réunion, bokoselaki makambo pa yaya, akoselaki makambo pa Makambo. Pamba ntango nde ofingaka mobali, me ntango comprendre ke mabeno eke pembeni ye bo Elali. Ntango okomaka boye, mama nana koti, vanda, biso nde bakolo tolie makambo ebebi, ocorrompre bajuge, dossier elati ngwama. Makasi. Okaka ye te, papa, ou bien ngambo na bota oyo to te, soki ye te mosusu tokomona mpe. Te. Bino bomonaki, tomoni bapetaka apesi biso. Eh, baloba te, baloba te. Tomona basi olinga oyo te, suka nde ye. Yeyo. Nani ya peti nanga omoni vie mère. Te, tya na se wana momi na yo. Ya nani, papa, vanda, biso tu tobala, tokutana na makambo, zonga trois bien basimbisi ye, bana ne bakolia loso wana ya aboma. Convaincre famille, opostule na famille ya mobali, mobali ezongi na temps, poste 5 ans, mandat d'amener, constitution babeti cachet, bekisa ye wana. Mama, yoka ku Olombaka te sikoyo. Nazoyebisa yo, kozali famille mobali, soki ozoki kozala likokoto te, ata mobali azokumisa yo ntina sa oke na change sama mobali na famille na ye te, baa na posa na yo te, baotake mwana na bango asilisi klasi, batangisaki, amemi mbongo mpa na yo, yo nde kende ozongisela bango. Osololi. Ekokendaka na maloba te. Oka mobali honoraka ngai, abinaki ata mama bango soki na alliance na loboko, mama ngai oyo nde mwana na bino alinganga yo, okozala langage moko, okitisa alliance, ozongi na kolela, omoni ebembe te meme, ozongi na kolela makambo mama bango alobeli. Koto nde pele osolo. Mema nde yango, mema bango envoûtement mbo diabo eke kota. Ntango ozokoma kama e mama na ngai, yaya oyaki, mama kuna ofandi mama boye, nalingaka boye te, nani aza omelaka nini, omelaka nini, yaka na casier eyindi. Opostule. Bayaki kobala yo, yo ozongisa bango, kanga lupango ya yo moko sikoyo. Yokasi. Yoka ku zwa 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 na alingaka bima, akende ake classe, yaka ekopesi beta kobeba ma keye nango kopekisa esengo. Eh, yalinga akokaka mbongo te, tika kende ma oka tombwama, tombwama nanu we, tokosokola makambo nsima, yo tombwama nanu. Yoka sujet, omoni cour tikotaki, okangi famille en otage. Mobali ntango azoya kaka boye, or bango moko na obino oka mobali, omoni oka papa ya Liza, papa Liza, mobali ayisa ndaki kosalasala wana, bazopesa fale ka batimbelaki roi ye soka yeka azonga nde bosala mwana bango. Toyokaki yo na ntongo, me ntango na 17 kuna bakorope biso, akende liba kwaku te wana mwasi na atika e mama senga mna bota tokoda ye zonga. Yango mpenza. Eloko ebele bazangi. Basi ya bazangi eloko oyo osololi. Yokende olela e bazolinga nga te, fona kotala mabondeli, okosila mbanga si na gene. Dossier na pesi yo wana, salaka tactique oyo, ozongi na temps, obengani bambanda nyonso, tombwami likolo, bayembeli yo mpe tombwama nanu, nyonso tokotala nsima. Makasi. Nazobetelo masolo. Te, pasi ando. Nazobeta nde masolo soki oyoki nga oyo kulu moko façon nakoexpliquer yo te. Ofandi. Tala, natalaka bino nana ebele, natalaka ti yebaki bomoto esengi moyen. Nyonso bokangaka, natala. C'est ça. Nabima mabe, bapasse temps kaka nakende otalika ah, fo eleka, fo eza boye, ah, mpona sembe fo eza boye, ta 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 kota tata. Bacamarade ya mobali kozalaka bien. Nayebisi yo, tiaka bango na temps. Osololi ko. Bango mavandi te. Ye kaka. Nandimi te, alobaka vanda, okosi, tovai na ye biso moko, tika ye moko akomonaki ondire envoûtement nde ekotelaka nga, seke eza so mwasi te, nga nde envoûté po bato tu koma bakoteli kaka ye, seke nga nde mabe. Obotoli raison, ozongisi ye, oyo osenga pardon, ye asengi bolimbisi. Po convaincre je wana. Osololi. Beta cours oyo. Oh, fer. Oh, fer. Natalaka bino mama. Yango fo ozalaka. Toteya bino nini? Makasi. Tofungola chapitre nini? Capage TV. Capage TV.